Merci peuple congolais, merci Balandi Nyosoya, Océan du Congo, chaîne Nabino, chaîne la libération, chaîne Oye qui était sur le terrain pour la cause de la Bino. Bah information, il y a solo autre ça pour bien yango maso ano, ceux qui s'abonnent au Océan du Congo, bah information qui te koboye au Kozuango. Alors bon s'abonner dans Océan du Congo, chaîne Nabino, chaîne la libération de Tobin en Kayango, on a aussi Sabino, bah et bah ça va Rolanda Bisso dans Océan du Congo. Tous les Congolais au Bozali. Dans le monde entier, bon, on va dire que ma Congo était là, il faut que ma Congo était division. Tant il faut ma Congo était là tout le monde. Il faut ma Congo plutôt était là tous les Congolais. Et ça, Bino, Bolobena Bino, Kaboualon, Puissant, moi, na Bino, Ndeko, na Bino, Leki, na Bino, Bolingara Mingi. Azalaki na matanga na yebisa kibino na uta ko bungisa ndeko na ngai kantier na ngai noko na ngai yango bozali komona ngai mingi te kasi mikolo oyo na zongi pour la kopesa bino ba information ya République démocratique du Congo pour la kopesa bino ba union sur ezoleka na mboka na biso République démocratique du Congo oyo kozala na poso benga mosako yo benga pe molobela bino benga na plus 243 097 plutôt plus 243 97 36 12 489 plus 243 97 36 12 489 benga mosako lipesa nga conseil pesa ba information kasi yo pe moto mesana ko finga na ono mesana ko finga to ko yeba yo ozali moyini en Congo pour na temps oyo ezata ko finga lisusu te na temps oyo ezata ko bateke makambo ya Congo etali biso te il faut tous les Congolais tout le monde to telema to bunela mboka na biso abokola lelo to kolobela mai obo yebi ekoleka na mboka na biso surtout mai oto bengi maponami oyo peuple congolais azali komilengele maponami oyo ezoya na mikolo ezali koya. Est-ce que maponami na 2023 ekosalama na lolenge oyo peuple akolinga esalama? Peuple congolais na ngambu na epa lobi bakotisaka loboko na poche ya defwa na poche plutôt ya zoba defwa te. Balobi bakosaki biso na 2006 bakosi biso na 2011 bakosi biso na 2018. Est-ce que na 2023 bakokosa sous peuple congolais? Peuple congolais a lobby a telemi bakokosa ya lisusu na 2023 te. Mwana mboka Martin Fayulu bouti koyeba bien azalaki na bandundu atamboli na bamboka ya kati et azongaki lobby na ngonga ya 17h a voyager sous lelo azali na milulu makasi oyo tobengi yango meeting ya monene na Bakongo. Tokopesa bino information awa kaka na République démocratique du Congo. Alors peuple congolais yo mutokola na biso na pokwa lelo tolinga mboka na biso tolinga Congo tant que tokomona makambo ya boye ezoleka na République démocratique du Congo yeba muto okende ko voter na 2023 ko voter na loyenge te ko voter pour na polo te ko voter pour na lipa te pour na sans franc te ba prometaki biso ba lobi que Congo ko comme Allemagne d'Afrique. Est-ce que Congo comme Allemagne d'Afrique? Ba yebisa ki biso 100 jours est-ce que 100 jours na République démocratique du Congo et salami ba prometaki biso ba poisson ekoya? Est-ce que conteneur ya ba poisson na République démocratique du Congo et ya lelo oyo bateli biso gratuité ya kobota gratuité hôpital maternité ofele? Est-ce que yango des intérêt na biso ba congolais tangu yo robot ofele yebisanga tangu mwasi abimi to mwana botami akolia nini akotanga nini akovivre ndenge nini yango na zoyebisa yo muto ko voter na 2023 ko voter pour la lolengete ko voter pour la sentiment te ko voter pour la polote ko voter pour la kombo te tant to komona ba candidat ebele ba koleka ba kolisa biso voter ngai nga na za mwana mboka mais to pesi bino ba na mboka chance ebele peuple congolais a bénéficié de l'autre côté to pesi bino ba na mboka chance bosali peuple congolais l'autre côté peuple ako kufa na est mikolo na mikolo to komi lokola ba nyama tozo kufa. Nani akoya comme libérateur pour la kotilisa babitumba ya est? Nani akoya comme libérateur pour la kokata bakila ba Congo mane tanga lisusuté? Pour le lot tomoni bino no soboyo kana liloba moko. Ngai na ali congolais, ngai na ali boye, oui bo ba congolais to boy to pesi bino chance. Est-ce que tant ba repeso maboko na 2023? Pour ko sala o ezali posé à peuple. Pour ba o ba prometa ki biso, ba yebisa ki biso le peuple d'abord, ba yebisa ki biso ba slogan ndenge na ndenge. Est-ce que ba pesi peuple, ba makambo peuple ana posa na yango? Alors yo peuple congolais moto ko voter na le mieux yo peuple congolais moto landaka ba politicien tala politicien o nini yo zo kangama yango na tali misu na ko yebisa ba opposant tangu na ko loba ba opposant na moni Adolphe Mozito na moni Martin Fayulu na moni papa na biso Denis Mukwege na moni Moïse Katumbi na moni Matata Ponyo na moni Delice Sanga bazali ebele. Alors pourquoi vous sali liboke morote po bo bunda etumba oyo ya maponami? Pourquoi bo kei oyo ngambu? Est-ce que tant que vous avez un bokaboni bongo, vous avez dit peuple congolais, est-ce que en 2023 vous colonga de pouvoir et que vous avez sous pas baini?
tant que tu as baïto, tu as Jean-Pierre Bemba, Moïne, la République démocratique du Congo. Peuple congolais, tu sais pas qui n'a Jean-Pierre Bemba. Peuple congolais, tant que tout le monde qui Jean-Pierre Bemba, tu as dit que libérateur, mais tu as Jean-Pierre Bemba, à Fouti Bisso, Otolobaka, monnaie des sièges. Tu as le peuple congolais, le lot, à Komiko, là. Moi, je suis qui est mon collègue, moi, je suis Félix Tshisekedi, qui est Kotika, ma ponamina, plutôt que Kotika, candidature, na Seni. Bako wolele, bako tuna ye. Buga ou plutôt, Bunaga neza wa petala mwana mboka ndenga kotala. Ako beta beta miso epai na epai. Pona nini? Lokoso ya mbongo. Bolinga peuple congolais, ma politicien congolais, bolinga peuple congolais. Tout ça soki na 500 partis politiques. La République démocratique du Congo, mais pas parti politique ébélé, Congo est aucun libosoté. Congo souffrance na souffrance. Peuple congolais allié à Kamala Moté. Peuple congolais a conduit dans mboka na été. Peuple congolais a souffrir dans mboka na été. La Sibino Bapaya, beaucoup de la place de ce peuple congolais. Alors peuple congolais, tous la conscience. Bota la montée ma mère, bande qu'on a vu sur IDPS. Pas comme le col à Basoda, bande qu'on a vu sur IDPS. Pas comme le col à Soki Banane. Pas qu'il faut prier. Pour porter la Batubilo. Il y a un opès à bande qu'on a vu sur IDPS conseil. Bande qu'on a vu sur IDPS. Bino Batubo Banda pouvoir. Bande qu'on a vu sur IDPS. Tellement bino botambo la nation ya koloba ke boko sala passation de pouvoir na Jésus-Christ. Bino batubo banda pouvoir te. Pouvoir e banda epa ya bino te. Papa na biso Kasavu bazalaka président de la République démocratique du Congo. Aleka Kena. Papa na biso Mobutu même, Laurent Désiré Kabila même, Joseph Kabila ya kei. Alors bino pe botique la botique à l'éternellement te. Pobo lo barake bobi boko sala passation de pouvoir na Jésus-Christ. Boko nyoko la peuple congolais bino bato IDPS. Alors peuple congolais, yo motokola na mosakoli na pokwa lelo. Peuple congolais, yo motokola na molobi na pokwa lelo. Ko voter bi vota votate. Tangu yo ko voter, banza bandeko na biso à est. Tangu yo ko voter, banza 100 jours on va promettre ki biso est. Et ko kisami, tala motema mabe ya ba congolais, ba ke ko bebi sa réputation ya papa na biso Denis Mukwege. Bakolo bakede Denis Mukwege azali homosexuel, Denis Mukwege akolinga bali sa basi na basi mibali na mibali, ayako komisa mibali ba pede pona nini nyonso wana pona ba yebi ke papa na biso Denis Mukwege azali mobundeli azwa na changement de la République démocratique du Congo. Alors peuple congolais peut tellement balinga ko kota na loyenge tellement balinga ko kota na ambiance buzomba. A côté pe na ambiance buzomba bakomi ko déstabiliser combat ya papa na biso Denis Mukwege oya bunda. Alors peuple congolais to soutenir ba o baza fort. To soutenir ba oyo baza na souci ya kobundela mboka. To tika bilanda na to tika kofinga ba oyo ya biso. Tangu nazolo ba oyo ya biso to komona mwana mboka Martin Fayulu Madidi. To moni Adolphe Muzitu, to moni papa Denis Mukwege, to moni Moïse Katumbi. Tangu to komona ba kofinga Moïse Katumbi ki aza étranger aza boye. Tangu Moïse Katumbi azalaka gouverneur ya Katanga. Pourquoi bolobaki te kaza étranger? Kaka lelo Léon a eu des personnes, comme ils sont à Moni Moutou, à populaire, il faut pas conseiller ma cam. Par Moni Papa de Moukou, à populaire, comme il faut bambele ber. Moïse Katoum, à populaire, comme il faut bambele ber. Tala le roba lingi ba bota lisou li kamo mosusu ke ba ko kata candidature mwana muka Martin Fayulu Madidi pona nini yake iko pesa candidature na Lamuka. Alors Lamuka bongo bato de communement ezana maboko Adolphe Muzito jamais akokaka ko pesa candidature. Tala bango kaka kadiosa na kadiosa ko kosela ka batu makamba. Alors peuple congolais yo mutokola nanga na pokwa lelo kala mingi to toke na mapunani ko voter bi vota votate tangu yo zo voter Allemagne d'Afrique. Est-ce que le Congo est commis déjà Allemagne d'Afrique? Tangu yo zo voter ba poisson ba la kabiso ba ba ki socio occupation na 8000 ceux qui peut 5000. Est-ce que socio équitable maman ba lamba ba yebi socio commis na combien lelo dollar lelo et combien na combien? Vital Kamerhe ba tia na bango école na mnoka lobara na été. Dollar le combien na combien? Alors peuple congolais yo mutozo voter. Tant na ko mona bino so ko moni mutu moko politicien moko boko landa bango na ba draper ko pepa. Mais yo zo souffrir. Tala jour wana na okiba to belé baleli. Ba keseni depuis 10 heures balé le côté. Pona ko kende ko soutenir mwana mboka Félix Tshisekedi. Ayo ko ya yeba 15 heures. Ba misu balé biso ko to kenda ki to so kelo mende ko na ko kenda ki ko luka nini. Tango zo le pa nan. Tango kenda ko luka nini. Peuple congolais
tous les peuples congolais tous tambolera en adage moko. Par contre ça sera le boko 2 fois 3 fois la poche à Zobate. Par contre Sibiso na 2006, par contre Sibiso na 2011, ba sous Koko Sabiso na 2000 plutôt par contre Sibiso na 2018, ba sous Koko Sabiso na 2023 de Kosimbate. Ba congolais to lingana to sala ini, to sala bomoko. To bengana système o ya mabe. To bengana système o mutu alingo koma guba akanga pouvoir koma yaye. Pouvoir eza ya biso so lelo ngai pe kabwe na ko koma pe mo continent Congo. To tangi pe ba classe. Alors ni les kozanga pe na koma mo continent Congo kaka bango. Et aussi maté. Alors peuple congolais to telema bo voter bi vota votaté. Ce qu'on a voté raisonner ba ndeko na est. Makile zo tanga de jour au jour. Lobby. Na kotia na bino video wana na suka. Mama zo kima na bana na est yini lobby su se yinda ki na est. Mais tant pas ma politicien congolais côté ba distribution na mapona misola est ba obeta te. Lisole zaraka. Bon monie na tongi nzela koto na Lubumbashi. Mon continue na zoka pouvoir tongi nzela na Lubumbashi. Est-ce que peuple congolais na poste nzela? Oui, nzela za de poto tambola. Nzela za de po mituke tambola mais kasi na temps oyo. To za na souci nzela. Tout peuple congolais a un souci à vivre bien, à lire bien, à ça la kimia, na mboka na e. Tout ça kimia na mboka na bisoté. Kulu ne peli moto. Silence mutu moko zo lobela kulu ne zate. Mutu akomi abimi, fo luka milengela, po ya banga kuluna. Kuluna ko kata moto na moi. Ba ko sala le côté. Kasi ba police so ba moni mo sa mobile ba ko leka na nzela, mbangu ba ke ba kangi bango na nzoto. Ba kuluna rien ba sala ka le côté. Peuple congolais matoyi na obe na bino ba peuple congolais bino ba papa na ngwa boa libanda bino ba ndeko na biso boa libanda o soutenir ba o ba ko bunde la République démocratique du Congo tala biso to boya rolia kanyaka ya ba yini République démocratique du Congo soki to zayi pe na posa rolia kanyaka to ko kene pe to lia kanyaka posa mboka na mais to boyi to lebi to ko lembisa te to ko tika komba na biso te to ko continuer ngoti na suka alors to komi pemeni en 2023 en 2023, peuple congolais a repéré sa pouvoir et pas à Mouto Yabiki a Rosa na souci na non que tu repères sa pouvoir et pas à bateau ba ko la kabiso tu repères sa pouvoir et pas à bateau ba promesse te bino pe bateau ba OK voter ba député tala député ni no yo voter ozo voter député zo bi na kidi selimo na boki di salibala ko bale ko na $100 tout na député wana ya che mo na ne na $100 ba ba le po ya ko chela nga mo na ba ba na $100 tala batubino boke voter ozo voter mutazo ebiso ba pekisi ko lia mbu soki nya soki mbwa est-ce que loko bakoki ko loba na assemblée nationale ya wana ba pekisa ko lia nya ba pekisa ko lia mbwa ya wana intérêt à peuple député ko kende plutôt congé na bango ba kenda congé parlementaire soki ba lobi boke congé parlementaire ba député ba zonga ka ba yeko solo na peuple atinda ki bango na assemblée nationale. Il faut pas tout na bango nini yo boza na ngona difficulté biso pe peuple to song bino bino pe to bokene ka assemblée nationale bolobela ki biso ni bango so ba lobi congé parlementaire ba député na poto tala papa molia o peuple apesa ki maboko boti na ngana assemblée nationale na okeno ko lobela bino boti na ngana papa molia ka kena assemblée nationale call alo ba lisusu te ndeko leza wa ya loba moi butu moi to mona ndeko leza to ta to tini na assemblée nationale azo ke ndeko lobela biso ndeko leza wa ye call alo ba lisusu te papa na biso ba uti ko cha DG na signal oyo o azaki député national oyo nani oyo mungala oyo azaki pe na IDPS na bosa ni kombo na ye aya lobi ça va papa qui est na assemblée nationale akaibo call nom no ba lo ba lisusu te alors yo peuple congolais siko tangu yo zo voter tala mutu nini oyo zo voter to lia mbongo na bango po za mbongo na biso ba congolais to lia mbongo na bango po za mbongo na biso ba congolais papa ki seke da lobaki soki ba yena mbongo lia mais ko voter te biso ba to boye na mbongo to ko lia mais to ko voter bino te po ba mi tema ba be ba kamba République démocratique du Congo peuple a souffrir peuple a kufa peuple a lia te gratuité ezate baba comme bele ba promettre à peuple la secrétaire ça la maté alors ni ne la que bino bolingi peuple congolais bolingi bisoté alors cette fois-ci peuple congolais 2023 total la moto biso to voter alors bino pe ba opposant oh yebi ko za traître ozo kosa
Aujourd'hui, que ça opposant, Mozart n'a opposanté. Un rango déjà sous la Maboko. Papa Simon Kimbango déjà terminé la République démocratique du Congo. Cette fois-ci, on reçoit les sous ma belle. Au consibi ce qui est un peuple. Moi, on a un peuple. Italien. Bino bon opposant. Bon sangana, bon salibo qui est mon corps. Botika makamba ko fingana fingana. Botika makamba ko loba loba. Politique à Congo comme le roi musique. Ouera na jibe ne politique à Congo comme. Alors tant bo sangana bino nyonso, bo bimisa moto moko. Ceux qui vont soutenir moi na mboka Martin Fayulu Madidi, bo soutenir eux. Ceux qui vont soutenir moi na mboka Adolphe Mozito, bo soutenir eux. Ceux qui vont soutenir Papa Denis Mukwege, bo soutenir Karaye. Ceux qui vont soutenir Moïse Katumbi, bo soutenir Karaye. Yango na koloba Denis Kadima connaît nanga lelo azab abe maluma lazab connaît nanga komo loba libanda pona nini po ayoka ki peuple congolais te balobi peuple ndaza mokonzi o ba otinda ko sala te sala choix peuple congolais akobima okende ko voter muto ya lingi yo sala choix peuple soko sali choix na yo Italio ceux qui ont sali tant encore ok d'abord toi élection tour tant okende ok liste muto o alinga tricher peso comme na obenga obosa na obenga comme muto obenga comme muto abimaki pour élection tour na ba koko na ba nani bango no so batelemi pour peuple congolais nyokwa mi peuple congolais souffrir en 2023 to kotika sur espace té alors bino pe ba soda o boza même moral na peuple bino ozana pour la biso alors tant que peuple azobima tant que peuple azobima pour marcher tant que peuple azobunda pour intérêt na bino na biso to omona ba soda mususu otali soda boye na ndaku na soda ko tambola na mutuka soda ko tambola boye ba prometa ki bino boloba ki soki bazuki bokonzi ba kosombela bino mituka est ce que ba soda polisa nini to atambola na mutuka ale ka aye psa soki ngana tambola na mutuka soda ni boko tambola ba tenye lumi solo na moi bozo souffrir soda ni na tambolaka na mutuka o ba prometa ki bino alors tant bo komona peuple abimi bino ba inya peuple boya bo boto la peuple biloko boya bo menacer peuple boya bo kale peuple nzela lekate to ça na bino même moral bino boza pona biso tant to obuna to zobuna pona bino pe bozala bien to zobuna pona bino bolia bien to zobuna pona bino na mabota na bino bozala bien tala bango héros balali na malila kitoko mais yo nanga tozo souffrir na moi oko tambola na ba sucette ozo luka mutu nino na okanga pona zwa difona ki lesa bana mais tant peuple wa luka bima oyo kale nzela botala baninga na bamboka mususu nge basali batelemia alors bino pe bo luka botelema to bunde la République démocratique du Congo to longa na sima politicien to tsepe sima politicien chance ya ndenga solution zo amate to soutenaki mwana mboka Jean-Pierre Bemba to yebi ke Jean-Pierre Bemba za muto makasi aningisa ki Joseph Kabila tango aye akosala makamba malamu Jean-Pierre Bemba ye ateki biso lisusu banda Jean-Pierre Bemba zo ministre de défense bunagana yango ane kenda ti lelo alo bagelo ote yebisanga siko ko chamu tema pa nani. Alors peuple congolais ko la nanga na poko lelo bo s'abonner au Océan du Congo bo partager mes missions yo peuple congolais au za na langage ko bi makamba Congo était à la côté na comprendre aux congolais tous étrangers vrai congolais il faut makamba Congo na temps au état là yo tant que tozo mona Congo zo kende bona temps il faut tous les congolais aux Liban aux na cadre pesa makanisi pesa miso pesa nyoso na yo na mboka na République démocratique du Congo pour kuna pe ko to bokenda so ga yine libino bokozo ngakaka bokokima ah pourquoi les ambos en abinoté alors pourquoi on va que makamba Congo est allié faut makamba Congo est à la caillou tant bon on a biso toi ba jeune to boti na tete to sali vinamte mais to koti makamba Congo pour la nipo to na souci amboka est mama bien alors bino pe boza na souci ya Congo et kende bien pour biso na soto vivre bien to yo ka senga Congo to yo ka Congo est un pays riche mais richesse en biso soto mona ngote na éviter nga so na mona richesse ya Congo pays riche mais peuple va souffrir Congo pays riche et le bina monde ko moko boy to alo roi bana nganga ko vomisa batu mususu mais bana yemo ba pauvre to souffrir za le roi biso na Congo papa ya bazoya ba okoma bangangi mais biso moko ba kolomboka tozo souffrir alors yo congolais ko na ngana émission alilo benga pesa solution ko benga ngate po estimider nga soko estimider nga pe na ko timider eta ke congolais ko benga ngate po grimacer ngai benga nga pesa conseil benga ngai pesa solution
s'abonner à l'Océan du Congo. Commentaire dans l'émission lelo. Nani oyo linga za la président akamba biso na 2024. Denis Mukwege, Martin Fayulu Madidi, Adolphe Mozito, Delis Sesanga, Félix Antoine Tshisekedi, Moïse Katumbi, Ngalas, bato nga na tangi ba kombo. Nani oyo lingi akamba peuple congolais na 2024. Oza na souci akamba peuple congolais na 2024. Bokoma na commentaire en émission lelo. Vos congolais na koyeba bino na émission lelo. Bokoma ba commentaire na émission lelo. Déjà na zui réponse ya papa na nga Toussaint. Aponi déjà moto mena kolobate wana c'est secret. Na bon bien, on a déjà poni déjà moto a redirigé sur la 2024. Alors yo pe frère congolais, pona moto ya redirigé sur la 2024. Na koyeba na commentaire na bino na émission lelo. Bo s'abonner au Océan du Congo, bo partager l'émission Ezaki Abino Kabelo pour ça Mosakoli. Moi na bino défenseur na bino ya peuple congolais. Soko ça so moto asali mabe na koya kofunda na miso na bino awa na TV po boyeba ye. Bo s'abonner au Océan du Congo. Yo pe moto ko za na poso benga Mosakoli na plus 243 97 36 12 489 plus 243 97 36 12 489. Merci na papa Toussaint na soutien na onongo za ko soutenir na ba conseil na makambo belé nzamba pamboli et merci na mama na nga mamelo nzamba sunga bino nzamba bateno ba séjour o bozana biso awa na Kinshasa bino moko bomoni peuple nenga ko souffrir tant boko kende boko zonga bo pesa que peuple congolais azo souffrir awa na Kinshasa nzamba batela bino ko zonga na bino bozonga na kina alors ngana bino to kutana ni kuleza biko ya bye.